Tomonaki na ebandeli ke kosangisa ezali kotia biloko esika moko. Sikoyo liloba mosusu na chimie tokomona ezali babengaka sangisa. Sangisa eza nini? Ndenge ozoka kombo sangisa, c'est-à-dire eza lisanga ya biloko oyo batie esika moko. Ndakisa soki ozwi mai obakisi mbisi ya kokauka ata ya mobeso, obakisi pondu, obakisi mafuta, obakisi mungwa, nyonso wana liboke oyo nyonso esali yo nini? Sangisa. Hein? Sangisa na français, sangisa na français babengaka yango nini? Mélange. Hein? Eza mélange. Donc osangisi boye, wana nde babengaka sangisa. Sikoyo basangisa eza ndenge mibale. Tozali na sangisa ekesana, tozali mpe na sangisa esangana, hein, to ekokana. Okay. Nayebi ke tozali na sangisa ndenge mibale. Tozali na sangisa ekesana, tozali mpe na sangisa esangana. Bokanisa lisusu tolobaki bokeseni ezali na kati ya kosangisa na kosangana. Ntango balobi sangisa ekesana, elakisi totie biloko esika moko, tosangisi yango, kasi eloko na eloko eza komonana. Ndenge ndakisa topesaki awa, mai, pondu, mbisi, hein? Otiango esika moko, kasi ozomona ke oyo mai, oyo pondu, oyo mbisi, hein? Voilà. Nzoka nde sangisa esangana, biloko nyonso osangisi esangani, ekomi komonana kaka lokola eloko moko, hein? Ekomi komonana lokola eloko moko. Tozwa ndakisa, ozwi mai, obakisi sukali, obaloli, hein? Ekopesa yo nini? Mai ya lobo. Me mai ya lobo eza kaka ozomona yango bondika kaka mai ezika eloko moko. To soki napesa ndakisa, ozwi neti kafe, kafe oyo moli otie na mai, obaloli, omoni ekomi kaka eloko moko. To nde tomonaka masanga, tomonaka koka. Soki omoni koka, okomona yango kaka eza mwindu, me okomona mai te, okomona sukali te, okomona nani likasu te, okomona nini te, omoni kaka nyonso esika moko. Wana eza sangisa esangana. Donc tozali na sangisa ndenge mibale. Sangisa ekesana elakisi ke eloko na eloko ozomona yango, hein? Eloko na eloko ozali komona yango. Kasi sangisa esangana ekomi komonana lokola eloko moko. Sikoyo sangisa ekesana na français babengaka yango mélange. Totia wapi? Tokoma awa. Na français babengaka yango, notia na rouge. Na français sangisa ekesana babengaka yango mélange hétérogène. Hétérogène, hétérogène elakisi ekesana. Sangisa esangana babengaka yango mélange homogène. Homogène elakisi ekokana, hein? Donc mélange oyo esangana ekomonana kaka eloko moko. Wana toza na, donc toza na basangisa ndenge mibale. Ok, sikoyo lokola momeseno, bokopesa ngai, bokende koluka ndakisa mitano. ya sangisa ekesana, ndakisa mitano ya sangisa esangana. Ba nyonso oyo ifo kokoma yango na kaye to namona yango na kaye banda tobandaki misala nyonso nda kosenga esengeli ekomamaka na kaye bosalaka yango botunaka soki oyebi te oke na ndako otuni tata soki tata ayebi te otuni mama soki mama ayebi te otuni koko soki ayebi te obimi na balabala otuni yaya ya quartier ti ntango okozwa bareponse nyonso osilisi okomi na kaye na yo toyokani ok sikoyo oyo tomoni sangisa sangisa eza mibale sangisa ekesana na sangisa esangana sikoyo sangisa esangana tokokotela yango na bozindo na makambo ya chimie mpo tokomona ete yango nde mpenza ekosunga biso mingi tokotala ndenge nini tokoki kobenga yango ok Donc tolobaki ke sangisa esangana na, na chimie tokobenga yango na mokuse lisangana hein? tokobenga yango lisangana lisangana ezali oyo na français na français babengaka yango solution solution tomonaki ke ndakisa topesaki ya sangisa esangani aleki nini mai otie sukali obaloli ekomi esangani ekomi eloko moko hein? Sikoyo yango na tobenga yango lisangana. Lisangana ezali kosangisa oyo osangisi eloko ekomi esika moko ekoma na nini moko. Kasi lisangana ezalaka na biteni mibale hein? Omoni tomoni ezalaki na mai na sukali. Eloko nini esalamaki? Lere tozwi sukali totie na mai tobaloli sukali esali mai esali nini? Emeli sukali. Sukali esali nini? Emelami na mai. Hein? Sikoyo lokola mai emeli sukali tokobenga ye nani? Tokobenga yango emela. Sukali lokola yango nde emelami tokobenga yango nini? Emelami. Donc emelami ezali eloko oyo etiami mpe emelami mpo na kosala lisangana. Ntango ozwi emelami oyo obakisi wana obaloli yango nde mutu babengaka emelami. Ezalaka mingimingi moke. Ntango nabezaka mingimingi moke elakisi ke omoni sukali tokotia yango moke mai ebele, mpo soki otie sukali ebele tokomona na nsima omonaka nyonso ekomelama te. Yango wana sukali ezalaka na ndelo moke, donc emelami ezalaka mingimingi. Ntango mosusu okomona mpe eza ebele, kasi mingimingi ezalaka moke. Emela, emela ezali eloko oyo emelaka moninga mpo na kosala lisangana. Ntango tolobi ntango tolobi kosala lisangana elakisi mpo esangana nakabola wana babengi yango emela. Donc na lisangana toza na biteni mibale, tozali na emela, tozali mpe na emelami. Hein? Tolobaki na français lisangana babengaka yango solution. Donc emela na français babengaka yango solvant, emelami na français babengaka yango soluté. Donc emelami ezali eloko oyo etiami. mpe emelami mpo na kosala lisangana, nde tobaki ezalaka mingimingi moke, mpe emela ezali eloko oyo emelaka moninga, yango mingimingi ezalaka ebele. Donc tozali na lisangana, na français solution. Lisangana etongami na emela mpe emelami, mpe emela, emela babengi yango solvant, emelami babengi yango soluté. Voilà, bongo mesano bokopesa ngai ndakisa ya masangana 5 oyo bolokisi emela mpe bolakisi emelami. Ok, toyokani.